Kaka samedi, sortie officielle. Il y a mouvement pour la liberté et la démocratie. Et Salema Kibongo na fikin pour le reportage Oyo. Bokanga pebo mesana na kombo Oyo. MPLD, ezali mouvement pour la liberté et la démocratie. Ezali parti politique ya sika Oyo baningisaki local 12 ya fikin weekend Oyo uti koleka. Na cadre ya sortie officielle na bango bonzi melangayi. Mouvement pour la liberté et la démocratie bazali koya na vitesse de croisière ya gosakanate na kati ya message oyo bazalaki na yango devant ba militants na ba invité ya ndenge na ndenge obayaki na kati ya cérémonie ya sortie officielle na bango présence ya présidente nationale oyo azali ko kamba MPLD madame Mulanga Kalonji Irena oyo apesaki message na ba militants nyonso ya MLD batele matin ezali te belection ezali koya il faut vision ya politique na bango e kota na ba congolais nyonso pona développement ya mboka. Secrétaire général AI Chinyama Bosco ye azoki maloba ya monde de circonstances pona ko expliquer na ba détail vision ya parti na bango. Sima nango ba ko sala présentation ya mouvement pour la liberté et la démocratie ezalaki na sengo ya batu nyonso bazalaki kuna ambiance ya ko sarana te batu nyonso bazali komona ba tel bimbo baza ba cadre oyo ba ko kumbela parti ya sika bazwa na moto ya ko sarana te boyoka awa na suka ndenge lokolele laki toye ko bakisama na ba parti o mususu ezali deja pona ete to sunga population na biso po ete to bunda pe to zwa bokonzi pona ko servir mboka na biso siège social je les arrive vers Mariano ex Abaco Baroki kokende kokene ko s'enregistrer makokuta ba tout message pona ko zwa enregistrement na bango na MPLD match zobeta ma très très bien terrible.